nango ti wapi moto bokopelisa ngo ti wapi nde bazalaki na sila azalaki ne pe na soif ya mbote ya Belleville Belleville pas azalaki na soif ya mbote ya sila te baza meilleur que les autres comédiens te ba lokola comédien tout ndenge toza wana bino bolingi bokomisa bango lokola ba meilleur koleka ba comédien mosusu non moto anzambe kotumbaka bino toza munoko kangami te mais na yebisi bino kaka minu nange swaka makasi nga banga te baza wana bayebi eloko baowelela esolo atika kwambo yebiso lingi kondima na te mpona nini o bakongo balobaka kento olingi komona moninga mata te beso amati ondire yo sili soki ye batomboli ondire yo kufi non yango ezocrée badivision bajalousie bapoison bamaladi bazobwakanaka maladi na gauche babwakana na droite mpona babiloko en fait esalemi ndenge nini Djika atikaki na ndako na ye asomeli ye lopango bien esalemi ndenge nini azotonga ndako na ye na esili te ndenge amonaki évolution bayaka na mwasi wana awa aofutela na GB ndenge amonaki évolution aye na mwasi na ye bakisi oyo mosusu mwasi na ye moko nde ayaka kozwa atindeli ye 3 mois na ye mpenza alandeli kisi intact ekoki mwasi zemi ya 1 mois akei aye anniversaire wa mwasi ezalaki 2 jours avant mobali se perdre mobali azwi soki liboma soki nini taka abenginga mère mpenza tala makambo nani asali na miniti ona oyebisa yo mère aza na mwasi azalaka lele ki lesbienne oyo ekomi makasi bandeko basi obozolanda ngai ezali kosigner pacte avec le diable ozosigner lifelo ya ofele kaboy puissante chez Dr Cathy Munga. Comment on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosura bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermite, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, moutoupasse intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na Pesibilombo na Kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable à Ophelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomo na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi te ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesingai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelati c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme nango eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32. Voilà, très chers amis internautes, nous sommes déjà avec Maman Cathy Munga, donc la nation puissante centre national qui tourne sur Rabiso na tant de problèmes surtout puis la maladie na biso et azali sous Moussa Nzambe
côté wana pena toza calé moi makasi. Merci na Pierrot Mazalanda derrière la caméra, merci na bandako nyusu ngaka centre kitoko la nation puissante avec maman Kati Munga. Tozani bandako binga biso belé lobby na moni maître moko binga tala penza ba muscle belé. Abinga bi a besoin ya solution pour na hémorroïde na maman Kati. Est-ce que abinga kiopé na kita ça? Oui, abenga lobi azo ki numéro na ngai et pas na yo pour azala ki ko a confonda ki numéro na nga na yo. Mais au pesa ki quand même numéro tant ndo benga nga lobi na zaki na culte. Tant prière ici ndé na ko rappeler lobi na numéro na o et pas ya Ivipan na zaki na besoin de traitement hémorroïde vraiment ya oloba ezate oza pina ko mondo ngabite le yo na sala raté ya ka lundi a outi pe ko kende tout à l'heure azi bakisi na ke nango donc j'espère que donc d'ici 3 jours comme elle est déjà moins bien. Biso linga ne boy. Alors santé na yo puis ya centre na biso moi néanmoins une semaine de mon anité dans ma sélection sur ngolo de mon sur le santé nga vraiment tout va bien, Dieu me fait grâce. Et pour Nabato Bakolandanga pour la première fois, comme Bolanga maman Kati Munga, Nazali naturothérapeute, Nazali ko soigner quelques maladies au moyen des plantes naturelles. Nazali bongo na commune ya Ngaliema, na quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe numéro 99. Référence carrière Carré-Grèce. Kuna nazako yamba de 6h à 9h30. Consultation 15 000 francs congolais. Deuxième bureau nanga eza na commune ya Kalamu, na quartier Matonge, na avenue Ikelemba numéro A9. Awa na yambaka de 12h à 14h30. Bureau ezali polele de 8h à 17h juste. Consultation 15 000 francs congolais. Tozali na numéro de contact na biso ezali plus 243 82 20 012 à la fin. Na sengi na bino bo s'abonner massivement na chaîne YouTube na biso na kombo ya Nation Puissante Télévision. Merci Papa Yves. Voilà, merci Maman Kati. Alors système l'accès qui biso père au tchakama Tangabio na biso, tout moi 20, tout moi ndé la fois passée. N'habite, est-ce que ndé comment réclamer que l'autre falobi amela pe kisi moko maman moko bola mona na commentaire até tanga meli kisi wana asali mélange de biso salaki elegisi elibum kasi formule ya maman nana yanga ezande moroti formule nanga vraiment na ezwa kinga temps hein poto koma pe na niveau que atamuto omela masanga omela tanga bio atamuto omela nini omela tanga bio pona yeba ingrédient nini fallait na longola et puis na remplacer ngo na ingrédient oyo eza ko empêcher muto omela masanga te pour la plupart ya ba passion nanga baza ba consommateur et alcool. Alors ko exclure bango eza pe que oza ko exclure pe moi enveloppe pe les balinga kaba azomela kisi aomela ne masanga et empêcher te donc na sala na trouvango yango nazonga nga bien donc mutata omela ne masanga omela tanga bio bina file ça c'est bien donc c'est biso maintenant na ba septembre pour to nga to bango moi mingi pour nous peut-être à présenter septembre naé ou décorer baté n'est souvent tant maman va perception qui c'est qui il y a les boum passe on regarde les boum on suit tu vas nyama bazani tu boy on va poser toilette au co sali so on va seulement muké au lieu de poser toilette celui gars au lieu le muké toilette si on va septembre nous les années ni pas nous ba en tout cas oui ba symptômes eza ebelé. Ba symptômes pour na hémorroïde en tout cas to soigner ka hémorroïde te soigner ba maladie belé mais to constater que hémorroïde ndé eza ko battre record fléau en tout cas basimi balimi kolo bana bazobela hémorroïde makasi yango bomona à chaque fois tozongaka pour na relobela sur hémorroïde parce que ba misusu azokanisa ngo eza ba combattre ye eza ma famille nzoka famille ngani kuto koti makamna ote hémorroïde ndé hémorroïde au monde tango banga ki N'habitez papa il faut les poisoter et ça hémorroïde ah merde et comment ça ngana oyo kaneti ngabi yango voilà donc bino batu bozolanda biso hémorroïde eza et se développe ka na bandenge belé
na beta c'était kozela te okokisa ba symptômes nyonso nazotanga parce na tangi yango nyonso lobi oyoka nyonso c'est que okomi na ba une année. Or hémorroïde okokipe na ba 1 mois et demi au soigner na yo pour ezwa otante oyoka nini ebandaka constipation soko leki yango okomi na mukongo pasi soko leki na mukongo pasi okomi na ba chaleur na plante des pieds okomo yoka neti banjube soko lati sapatu ezosimba te il faut que to longolola tande lipapo kokiola ta sapatu te keti te ezotia mal à l'aise na mal à l'aise wana ko remarquer okomi kosala ba ballonnement libumu ekomi kobina ba kuru okomi kosala ba gaz ya pamba tango osala ba gaz pamba wana tango okende na sel okomi olie loko mukie oyoki posa toilette à chaque fois ozolia ozokende toilette okoki pe na mukolo toilette ata ba 6 fois mais eza ba sel moko ya ba zei ba sel moko ya malonga te omoni pe na lie belé mettons oki osali sel moko ya mukie mususu okomo yoka mokosa na anus c'est comme osala o mokosa atoza na nzela moi se retenir ezate il faut kwanza wana siko ezara o kwanzi nano apotali so batu batali yo ya mwale onyukuti otalisiko so bato batali yo esala ndenge wana mususu omona anis evimbi à chaque fois oki osala sel anis ezovimba ezosala opasi ozokoka kosala sel te mususu kuto omona pasi eleki atelemi na ye po azobanga na niveau wana osala ba kaka moko ya makasi na suka nango makile ezobima mais mususu po omona akoma na niveau azosala lisu sel te me makila kaka na mibali mususu omona makila pe ebima etina liboso tina sima mwana mwasi makila okoma osala basel moko pate basel moko ya zei lokola bamiyoyo wana pe ya mukongo epoli na pasi na moto ozokango libaya ozokango malili siko soko remarquer babiloko wana ba constipation wana ememaka ba vertige ba mutu pasi comme ça ba mutu pasi pamba comme yoka ba vertige fatigue pour la muka o la muki déjà mais pour telema on dirait ba beti yo ozolia biente mususu pe omona azokonda kaka appétit ezate aokonda kaka azana symptôme mususu te symptôme na kaka aolia biente azokonda bokomo tala o maladie ya tolo te oni te omona pe amapeka pe emati ceux qui ont négligé yango na bana mibali okomi na trouble érectile les anini moni ndenge bana mibali chaque matin font nzoto etelema drapeau etelema yo komi lelo etelemi lobi etelema te 2 jours etelemi 5 jours etelema te à part ça oko remarquer nini ceux qui oza na intimité ozana mama oza ya kosepela nzoto peza ya kotelema tango olingaka obanda feti boye bato ekwei wana so esi ekwei wana to bundani rien bolala ka ekomaka balobi mususu mpo mona abundi akoti pe alilia bandaka te wana na niveau wana ezosenga esu bamai te bamai eza babiloko ebandeli nde nalobaka wana efomela mai avosala soko si soki osuba wana baebandeli mais soki okomi deya na kana ekomi osenga traitement mpo wana tolie bafruit olie balégume ekosoulage na constipation mais na côté ya match bande touche sikoyo omona mosusu mpe asali na ye mais oumela te osilisi po bobandela esili lobi ata mama sali ndenge nini ata bini mampuka esili na quartier wana komika Monisco Monisco pe na mutuka no bakomika esili ok paiti sikoyo soko leki wana ekomi eliosko ba faiblesse sexuelle ba jour mususu omona osali na bien jour mususu yole la taba supporter ba yembi ndenge ni okoka te penalty pe yango bateli bina ballon o chate gardien pas sanité yo moko kaka na poto me waya wana pende simbaka te yango kozelo koma na ba niveau te poso komi na ba niveau yo ekomi ba niveau ya musika oleki ba 6 mois oleki ba 7 mois siko pour couronner le tout
et comme condition au bâton comme conda au perd des centimètres en longueur au perd des centimètres en largeur au comme na bâton moko lokwa ya bana mike wana pe ase que au beti na pe ina nezo kende nde e yaka okoma na niveau wana siko so komi na bongo bango lie aya kozwa traitement te ye ayenda somba pommade esala te ekosala te tosombi 4 pommade netana esala aya kosoma mwamba papa olie aya na traitement ya kimeli na pommade na mwamba papa esala te. Il faut un traitement na yo il y a 21 jours et puis so esali déjà une année wana 21 jours et comme mukie il faut 2 à 3 cures yango na lingaka soki bandi yo yakazwa cure na moko mela 6 kende mais soko umisi yango esenga ba 2 3 cures omona mutu abongo olie azwa traitement akomo mela ba stimulant ba stimulant ezosunga ye mwa muke et puis à un moment donné omona omeli stimulant boy bando ozela stimulant otaloka neti ndako ezika ao réagir te azosala eloko te yesko so akomi na kawa na nda eko yebiso mère hémorroïde pende betinga fort na hotelema esute lukuta wana stimulant nde mutu ebomi ye olesko ayebisanga vérité mama na melaka ba stimulant mponga napesa ye kisi oyo ezosukola ye na makila po tobimisa stimulant après azwa traitement te ya oloba bongo te ya olobaka hémorroïde ntango esimba te siko aye mère esimbi toyebika kisi oyo abanda na meliti na 6 na moni nanga eloko te. Donc vérité nem de bomanga. Voilà vérité de bomanga. On a évité ce peu ba mona nga na za moi si et pas ba mibali nde ba loba vérité. Je ne sais pas la plupart ya ba mibali ba loba nga vérité te. Tango yoko ya oyebisa était papa qui suana esalaka. So moni esali boye c'est que o melastime. Oh mère na bosanaki. Moi bambala moko te amelaka Mais est-ce que vous rendez peu mutu puissant? Mais oui. Stimuler qu'on rendre impuissant, stimulant et qu'on bébisa sperme. Naza na kamoko awa ndeko na biso moko ya poto azalaki na mwasi na ye basali 7 ans. Ti azalaka na habite soka yebaki hémorroïde te to ndenge ni. Asalelaka ba stimulant. Comme isko na moment stimulant et répondre isute. Et répondre te et bébisser les post stimulant peut bébisara sperme et bébissi sperme. Na 7 ans nyoso basali na mwasi na yo mwana te basala ba examen ebika ba examen poto eza ba examen moko approprié basali mwasi aza un problème te mwasi trompe kitoko hormone kitoko ovaire kitoko matrice ezo moto wapi mais ye moko papa sperme eza na eloko te mwasi akabwani na ye to ovanda 7 ans ti wapi ngai na lingi na ngai sute bakabwani nzambe ka ndenge asalaka ndeko moko atindi lien batindeli ndeko na ye na Kishasa atindeli lien nde ekobenga ngai ti mama Katina landaki émission na o yango moni na senga bino bo partageaka émission soki to lancer eza information soki concerné yo te et concerné ndeko na yo et concerné camarade et concerné collègue et concerné voisin bo s'abonner na Nation Puissante Télévision pour ba émission pe pa papa Yves so essayer l'équipe oyo kozongisango okoleka na ba émission belé donc bo s'abonner na Nation Puissante Télévision pour na bozwaka ba information en temps réel papa wana aye ayaki vacances azotonga ndako na ye na Kishasa aye amoni ngai napesi ye traitement en tout cas azalaki vraiment un bel homme elonge ba bébé ko mais fututu ya eloko te sikoyo na bandi ye na traitement na sukoli no makila po tobimisa ba stimulant wana na kopesa ye traitement ya hémorroïde po ememelaki ye ba faiblesse sexuelle talaka oumeli na ba stimulant après nde na kopesa ye traitement ya spermogramme azalaki pe na mwa copine na ye azwaki ya na Kishasa jour pa yaka kozwa traitement bayaka pe na mwasi yango bimère naza na besoin nazwa mwana talaka age ezopusana alandeli pe traitement na bien heureusement pour lui amelaka masanga te traitement pende kei bien amelaka na pe kisi musuto abelaka tension sika te kisi na ezalaki ka stimulant ntango to traité na minute oyo nazoyebisa bino jika atiezemi
na esengo wana aye na surprise pour ça moi si surprise et anniversaire aya boy moi c'est zalele akangi moi si na muninga na moi si makati ubeta na liso la boy nan ko leka biso boy nan te toye banane en fait ça les mindenge nini Djika atika ki na ndako na ye asomeli ye lopango ou bien ça les mindenge nini azotonga ndako na ye na esilite ndenge amonaki évolution bayaka na mwasi wana awa aofutela na GB ndenge amonaki évolution aye na mwasi na ye bakisi oyo mosusu mwasi na ye moko nde ayaka kozwa atindeli ye 3 mois na ye mpenza alandeli kisi intact ekoki mwasi zemi ya 1 mois akei aye anniversaire wa mwasi ezalaki 2 jours avant aboyi kolaka mwasi ki oya aye wasala ye surprise bonne pe ayebi te ke madame azalaka lele ayebi ka madame azana camarade na ye mama nani soki nini mama zali aza kuna na camarade na ye baza na ndako akende na ndako boye bazwa ta pene okende na chambre te na salon kaka match mobali se perdre mobali azwi soki liboma soki nini taka abenginga mère penza tala makambu nani asali na minitio na oyebisa yo mère azana mwasi azalaka lele nalobi kaye na téléphone ka papa calme-toi bazwaka likambo na moto te apaise-toi kitisa penza esprit bovanda bosolola mais siko mwana na ngai zemi eza ya ngai ngabi kasi mwa mwasi akoki otia moninga zemi te zemi ezaka ya yo mais kitisa nanu mandoki zonga moto en tout cas il était choqué il était émotionné donc il avait toutes les émotions en même temps et là qu'on a ça qui kaka na pesé en tout cas molimo mosanto asunga yo zwa kimia kitisa motema bosolo la calme et tout mais bana bongo baza bana malédiction na évité donc avant mobali a potocha déjà yé moi si on a zemi mobali a bakite que moi ça lesbienne OK donc ndako batigeli wana na stage basaka na babona ndeko mwasi wana mais yena zemi yeso taki mobali to taki mwasi oyo mwasi ya Djika ngano yeba ndeni nga sololi na eka na telefone na yebite so ikuna yenda za mobali soka za mwasi na yebite en tout cas phénomène ya ki lesbienne oyo e komi makasi bandeko basi obozola na ngai ezali ko signer pacte avec le diable ozo signer li felo ya ofele kaboy li felo za ba moto to kenda kotumba ba mayoni ba poulet mayote eza ba moto to kenda te to baboli soso na o te balobi eza moto oyo ozo zika mais ozo kufa te ndenge nini yo ozwi déjà mobali na yo ozwi pe na zemi ye paza mwana te mwana ya liboso ka ye wana bozo tia mwana na ba malédiction Bible ezoloba nos parents ont péché ils ne sont plus mais c'est nous qui portons la charge de leurs iniquités wana Bible mutezoloba mwana okutuna na botamité mais aza déjà sous la malédiction avenir nini eza ya mwana wana mobali wana soka boyi mwasi wana mwana nzamba sungi yo ozwi mobali likolo nango ozwi zemi o baninga baoki oluka na bandako nganga o baninga baoluka na bazamba na basea mai na ba jeune prière na bangomba yo ozwi na oyo ofele siko biloko aboye penza ozotia mwana na se ya malédiction qui le lesbianisme est interdit na Bible et comme on dirait loko moko à la mode griffe moko ya sikabimi mutu fazala na mwa lele na ye pembeni ozana mobali me ozana lele ozana mobali me ozana lele eza malamu te kolo Yesu alingi bino mokilezo koma na suka mokilezo koma na suka Yesu azozonga tozonga na makolo ya Jésus okozwa problème ngana yo na osenga o pardon so yo boyo limbisanga nzamba olimbisanga mais yo zui problème na nzambe na okote lao azana na conseiller te azana na avocat te bandeko to bongwana tango ekomi ya suka tango etikali mukepe na tolobaka Yesu oya neti ba je Yesu oya mais oya pe ya solo akuta na position nini ata so Yesu a été liwa sokeye oza na position nini vraiment. Mais la suite est fin, Silani ou bien
bon mobala limbisi moi c'est na le walingier et aussi pour la première fois en mois. Est-ce que limbisi ou bien à continuer toujours la décision na zaki nango ya koboya? Mobali alingi soute alingi boko la kazemi après sima a récupérer moi na parce que zemi na ya liboso. Moi na ya liboso il tient vraiment que moi na abotama mais na habité na climat au boké na onde ni poser mes années 1 mois. Siko etotika na 8 mois. Bakoke nango na climat ya malamu pona zemi a continuer ko bokola mwana wana a continuer ko vanda na ndako wana est-ce que mobali a kozonga koza sous na même confiance donc est-ce que zemi on peut y il faut retourner un peu sous bon bon moi si peut abotate avant yepe mwana na ya liboso mobali pe zemi ya liboso après traitement donc nayebi ndeni to sukate nzamba sunga bino kaka mon frère soko kolande mission oyo Bible ezoloba le pardon est une puissance qui libère soki asengi au pardon limbisa ata soki bozala sous une intimité mais pour l'intérêt ya mwana ozozela il faut bozala en bonne relation pour permettre zemi ekola bien et puis au final ozwa mwana nayo. Bon, on a évité à appeler l'État, on a pu se passer à moi après 5 ans. 7 ans même. 7 ans. En tout cas, quand on soit sous la bino kaka, il soit contre ma pour nga na suki nanga. Na évité na suka na tikeli bino Jésus-Christ. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, papa na biso aux diaspora, courage et belé. C'était si va la vie hein, tout la mama kambe tout temps la vie, bon et comme Elio, courage et belé. Nous avons venu à bongisi pour la lobby. Luka Oza, mobali mususu, wana côté à moi si pe Luka et mobali pe Luka Oza moi si mususu. Donc même de comment si tikane vie c'est pas bien, ndamba nyangote. La passion nzoto mususu lingi nzoto mususu. Sikozo Luka nini en fait. Et puis Oza côté Oza moi si côté ko Oza mobali. Mais Oza ndenge ni yo moko mutu moko. Le beurre et l'argent du beurre. Azonne son bal. Italie. Voilà. Maman Kati na kaya ndeko na biso bandeko na biso to moni ya théâtre lelo. Sila Bisalou, Belle Vie. C'est comme si montant comme ya solo. Lors il y a 20 octobre il y a papa na biso Maïpoto Kwedi, artiste comédien munene. Kara Salemaki ndeko Belle Vie à côté. Ça pour taper ça ndeko Sila Mbote mais après si ndeko musuba taki na Mbote ben. Alekaki na ndenga sima. Alors, et ça qui m'a bien été là, fan de Belé, il y a côté Belle Vie, il y a côté Sila, les Abakouk. En tout cas, vraiment, ma famille Bota, ma bezalaki, va commenter, il y a moi, ma bé, ma casse, pourquoi Kara. Est-ce qu'il y a mon acquis et ton mon acquis? Tout le monde est-ce que Belle Vie a mon acquis, Sila, ton mon acquis, Sila. Sila, est-ce que ma camoufle, Salima qui a vendu, tout le monde a baron, on ne sait vraiment pas trop. Ben, tout cela, on a le monde qui est analysé, mon qui ngai na moni que je pense que tant ba guerre et bandaki to bandai ko loba na bango déjà na makambo ekoya tant guerre wane bandi on n'a pas besoin d'être prophète pour le baké lobby ekozala boy non toza ko analyser le présent to moni mbuma o ekobota na futur. Moi je pense que ce que zaka po ba fan ba lobby ba fan ba sali boy c'est de n'importe quoi. Bazo pakola ba fan mafuta bazanga mangamna bango o peda ya vrai o ezosala ke bayoka na te babenda na bazongisa bo soki ezaka ko po fan o a commenter ki boy femme n'importe quoi parce que jusque là tant makambo ane bandaki il fallait ba démentir soki ezaki makambo ba fan il fallait ba te ba fan ba kokyo diriger biso te biso nyonso to osala musala biso nyonso to za boy to za besoin to za en paix pour to sala banzondi mutu moko te aleki na écran pour dire ça. Maintenant, si vous avez constaté, bakabwani bazara basina mibali, bazara lesbienne, ou aboyi muninga ou azumwa si mususu ba créer bakanda na bango na écran siko bobimisi oneti bakouk, ceux qui banani, ceux qui ba LLB, ceux qui banani, ba yokanate n'importe quoi. N'importe quoi. Bazawana ba yebi eloko ba owelela solo. Atika kwa mboye biso eza carrière na bino so bo décider bo beta o mambeta eza bino so bo décider bo beta o masasi eza bino. Vous n'êtes pas le seul star de la comédie au ba jouera na Kinshasa ba comédien baza belé so bo moni ke bo lembi bo comme na fin carrière bo tie mupandi
ba jeune talent au barobima to soutenir bango kaka. Ben en fait zaranini à likambango maman Katira na centre na ye maman Zozo azape na centre na ye. Vous appelez ba client mon côté, vous avez ba fan mon côté. Si ko source il y a ba division où ils aura plus nini. Jalousie kaka ou bien donc excellence à travers muninga musolinga kunimangote habité. Il y a les kinga mais il y a moko soit boyé adon di mateke baleki. En fait maman quand expliquer biso non yo to za rappela ndeko moko za difference non c'est awa. Mais pour vivre en ndenge. En tout cas, personnellement, naebi maman oazala na sete. To solo la tête to mona na te. Mais soki batu baye balobi nazo luka maman kingani. Ba se trompe kapé. Naebi sete maman nani azala se. Kuna pe o mona patient matière habité na ucho luka okuna na se balobi yo za na sete oza likolo. Parce que peut-être to soigner pe ba maladie morote. Non, on a pourquoi na oboma maman na bakisi na ko kende kuna te ko sa bote ki chasse za munene ngamo na ko ke soigner ki chasse mobimba te to mona na ba wenze maman azoteka pondu maman oteka pondu maman oteka pondu na fin ya film mutu mutazonga na mwa eloko na batoku bakangami ba oteka bunga na likolo ya na se nzamba otindela mutuka oyaye ezakaka biso ba la plupart ya ba congolais to ndima na raté. Aomona so ndimi muninga ya kiti. Aomona so ya ndimi muninga ye baboye. Bible ezoloba l'humilité précède la gloire. Tant ozozala ya kokita nzamba otombola yo. Et nazana besoin te na prouver ye ke ngana leki ye. Musala nde mutekota lisa o aleki te. Yango na lobaka ngai na yaka nga ko sala concurrence te. O nakuta respect à vous parce que tant obino bo banda ngana onika na ofufu na machine. Tant obino bo banda ngana obeta na nzango. Sikono na sukwa na mbula mutakala kutu. Sikono yo boyela bango na nini. Basa ba meilleur bravo parce que kota la bino et motiva biso peto kota na musala wana. Donc je n'ai pas besoin ya ko critiquer tradit praticien X, ya ko critiquer tradit praticien Y. Il m'est arrivé une fois na Biwan to sala émission na ba tradit praticien mais il y a ba magnétisme. Bazo soigner sur le magnéto. Mais to sala émission na plateau moko. Na tikala ko buka ete ke ote babilo na bango za lokuta abinde différence nini ozomona na magnétothérapie na tradit praticien habité bango bazo soigner au moyen des appareils. Mais moi je soigne au moyen des plantes naturelles. Biso nyoso tozo soigner mais de façon différente. Remède des aka moko solution zaka muto bika. C'est muto biki na magnéto, gloire à Dieu. C'est muto biki na plante naturelle, gloire à Dieu. Mais na kokilo bateote bilo na banga ya lukuta et ça l'a raté. Non, j'ai pas de preuve. Balingi kondima na te pona nini o ba Congo ba kento olingi komona muninga matate beso mati on dirait yo sili soki ye batomboli on dirait yo kufi. Non, yango ezo créer ba division, ba jalousie, ba poison, ba maladie, bazo bwakana ka maladie na gauche, ba bwakana na droite pona ba biloko. Ce mutu soki mutu na mutu se concentrer na musala na ye. Babiloko ekozala. Mais comment peut système en bacan o ya na kana yesu ka kuna azuma kamba ina. Kanseta kakati. Kanseta na kancha. To mona kana ba ran tant ba soda ba sala parade. Oyo kanseta, oyo kanchachi, oyo kanufungula bango nyonso na molongo. Basa ba soda, ba uti ba kan différent, mais bozo sala musala moko. Siko ba ko rapporter wana eza biloko ba cité bato bazanga misala osala bato bazanga ndenga oluka aya ko se muninga makambo aleli mo 10 francs bopesi wana bato ba sopeka mbasala biloko net ngana na tante boy na kei na kepa mama soki kingani na kelo bakutu balobi bakisi na yo et ça j'ai pas ce temps là. Voilà. Nana tana ke ko yeko la maladie on a zokoka ngote pona nini il faut na pesa kisi nini mais allez dire ici ba o balobi j'ai pas ce temps. Voilà, en tout cas merci Maman Katimunga de Rumina Souka émission na biso. Alors juste un petit conseil na bandeko hein atakaka bandeko to tangi mi balé awate baza ebelé baza ba ranking
tout le monde va cotiser bijou la reine pour bande ko belle la combo ya la patron na kati appelé si sous moto qui sont bimi na kati po marambo yo te vite sur ikindati wapi. Alors juste un petit conseil là bande ko la biso et puis na ba artiste comédien oui ça va on est à ce moment puis na souka numéro de téléphone na yo et puis présenter biso ba kisi mususu par rapport à maladie ou sur na biso awa na kati ya nation puissante. Merci. En tout cas merci mingi na bandeko bazozwa temps ya kolanda biso ngai kombo na nga maman Kati Munga nazali naturothérapeute nazali ko soigner au moyen de plantes naturelles. Pardon, nazali bongo na commune ya Ngaliema na quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maindombe numéro 99. Référence carrière Carigras. Deuxième bureau ezali na commune ya Kalamu na quartier Matonge na avenue Ikelemba numéro A9. Numéro de contact nanga ezali plus 243 82 20 012 à la fin. Na sengi na bino bo s'abonner massivement na chaîne YouTube nanga na kombo ya Nation Puissante Télévision. Awa na maison chez Kati, tous en mesure ya ko soigner ba maladie lokola prostate, ba maladie lokola ba infection urinaire, glaucome, tension artérielle, tension oculaire, diabète, na bande komibali oyo bazo souffrir na ba azoospermie, na ba oligospermie, toza na ba kisi oyo ezo permettre bino lobi boko kakotia zemi lokola ndeko nanga mobali oyo auti ko se faire soigner pe atie moi sixième. Malheureusement pour lui moi c'est azalé les mais zemi penda et contaki. Na maison chez Kati bandeko basi oyo ba trompe boucha, bandeko oyo ba hormone esila, bandeko bazana problème ya ba ovaire, bandeko oyo bazana ba problème ya ba règle et katana, ba règle élastique, ba règle douloureuse, ba règle avec caillou. Boya na maison chez Kati, tozana ba kisi oyo ekosunga bino pona bokoma na nzoto malamu. O babenga o mama mapasa, babenga o mama na iguette, mama na lor, mama na nini, zamba zo sunga na moyen ya ba plante naturelle. Bandeko oyo pe bazana ba problème ya ba rhumatisme, hernie discale, goutte, boya na maison chez Kati. Yo ozo souffrir na infection urinaire, hémorroïde, ozo souffrir na faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, impuissance sexuelle, ba trouble érectile, yaka na maison chez Kati. Bandeko bazo souffrir na glaucome, misu ekoma kobimisa mai, misu ekoma na mabanga na kati, misu eza na mabele, vision eza flou, mutu pasi, vertige, insomnie. Yaka na maison chez Kati, tozala bakisi oyo kosunga yo. Yo muto munoko ezo bimisa solo. Munoko soki ozo brosser minu ezo bimisa makila. Lole muno ekoma pembe lokola ya mwana uti kobotama. Moyo lo ba pembe nya baninga ezate pona solo. Na maison chez Kati tozala bakisi oyo kosunga yo. Bandeko bazana ba terrasse, ba bar, ba restaurant, ata bino bandeko ya ndako, toilette eruya, toilette eguga, toilette egaga. Et comme couleur ya chocolat, yaka na maison chez Kati, toza na produit naturel, o ezali plus que javel, plus que détol, eza ko embellir ba toilette na bino, pe ezo longola ba coloration ana nyonso. Et puis de beau sanité na maison chez Kati toza na mwamba papa. Mwamba papa eza stimulant naturel. Pona kosunga bandeko yo bazokoka ko satisfaire ba mama te. Mwamba papa esoignaka te. Ezali kaka kopesa au coup de pouce pona makambo etali sexualité. En dehors de ça tozali na pommade élargissante. Pommade wana ezopesa volume pona ba bassin, ezopesa volume pona ba poitrine, ezopesa volume pona bâton de Moïse ya ba papa. En dehors de ça bandeko yo bazana problème ya banduta na mapeka na poitrine na makolo na mukongo toza na zéro nduta pona kosunga bino et na bosanité miel pur ezali awa sans mélange sans kotia mai sans kotia sucre ka ndenge ezouta na Équateur et pas bane kanga totie na milangi totekeli bino pona bandeko yo bazana problème ya poison wana penza tozobeta sete yo oza na problème ya poisson okoyeba ngo ndenge nini poison mais zwa mai na tongo otie na verre
au cracher, au bois qui soy. Ce qui soy nao, ils ont des pakaka likolo, ça veut dire que tu es en bonne santé. Mais ce qui soy nayo, ba glaire ils ont kitanase, ça veut dire que osa déjà na toxique na nzoto au luka solution, yaka na maison chez Kati, toza la bakisi oyo ekosunga bino. Bandeko ba souffraka na estomac, ba renvoi ya makasi, crampe comment ko sala yo soko lie madesu moyo la lezate soko lie pondu moyo la lezate ngai kuto lia kalisusu te toza na estocure po ekosunga yo pona ba problème de santé. Conseil nanga na ngina pesa na bandeko nanga ba artiste comédien, en tout cas à lire au makambo ezokendela mabe boza ba leader d'opinion total rabino pona kolongola ba stress, total rabino pona kozwa un plus, total rabino pona kobosana ba problème o tozala kanango au quotidien. Mais bino moko bokomi lisusu kobendana kobomana kobwakela na ba maladie likolo ya ba jalousie ezangatina likolo ya bazua eza malamu te na ko conseiller bino botala nde o ezali important ezali musala o bozali kosala bosala yango tellement bien poto mona bino neti ba ini edu toyeba bino lokola bandeko na biso ya ba Nigérien basala musala bakoma penga au top. Mais eloko bosala e bamba bino et sopa bino et salabino bien te. Donc botia maele na musala poto yeba kibino au travers musala, au travers baranking et au baby sa musala. Et na pesi mbote na ngai na super promo 243 na ya Pierrot et Mouraza qui kuna na sima ya caméra. Merci na évangéliste Michel Kouchou pour na soutien na yo na musala nanga. Merci na famille Munga, famille Mukoka, famille Sengambo, clan Botali, bino batu bondima kozala ba kobai ya maison chez Kati, sans bino qui s'est kobimate sur la voie publique. Merci vraiment pour la confiance au Bosalanga. Merci na Pauline Dongo pour na ba partage na yo. Merci na famille Cursus Honorum de Lizipa, mes amis ingénieurs, merci pour na ba partage, ba story, ba stati, pour la vulgarisation na musala nanga. En tout cas, ceux qui kolo yesu azongite, ndenga na bino to monani mbala ya sima. Bye bye.